ba lave de feu bakomi na kwami wana bademo bazoseka bango moya kobimeza te bato wana bamidindisi su na kati ya mbodi sikonga na tuni yesu bazokima nini abinanga tala na nsima ntango totali na direksio bande kokima namoni eloko mo eza oya lokola mbula nga siko na abi na yesu abi akolo ole kutu batango basepela mbula ezoya bapola na bango na mbula bango bazokima so mbula boye bango bazonyokwama boye ntango ebandi koya yesu ebisinga ezali mbula te ezali basouffle de feu ebandi koya alobi yango eza kozikisa bango koleka meme moto oyo bazozika na kati ya mbodi wana voilà basouffle de feu. Psaume chapitre 11 le verset 6. La Bible dit ceci: il fait pleuvoir sur les méchants des charbons de feu et du soufre. Un vent brillant, c'est les calices qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste. Il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Natan wana sikoyo. Moula wana tango ekomi yesu abisinga eza mbula te mais ezali basouffle de feu oyo eza kokwelela bato wana siko tango ekomi pembeni na bango ebandi kokweyela bango namoni ebandi kotanga ebandi kokweyela bango ndenge ezali kotangela bango bazokoma perfore bazotoboka bazalaki bakomi kokoma perfore siko ndenge ezokweyela bango lokola mbula wana mais ezalaki bambodi wana matanga lokola libenda moto ezokweyela bango siko batango bazosala boye azotia boye botika kotanga kombo nanga bino bibembe na bino bakubu bazofinga na bainjili mosusu oyo nakoki koprononsa yango te bazofinga baimbesile bazofinga bibembe bazali kofinga bainsulte moko oyo na mokili nakoki kotanga te botika kotanga kombo nanga siko natuni yesu mpona nini bazosala bongo bazoba botika kotanga kombo na bango yesu alobi na nga boye abimbula wana ezali le feu qui vient de la terre bato wana bauti kokufa na mokili lokola na mokili bazotatola bolamu bango basala nde yango wana bolamu wana ekolanda yo na lifelu mpona kozikisa lisusu mpo bolamu ya moto esengeli ekanga alobi chaque fois ete bato mabe basalaka bolamu na mokili soki baye na esika oyo osila motala mokili bakobanda kotanga kombo bolamu oyo osalela na mokili bolamu wana ekobanda kolanda na lifelu ebanda kozikisa yo. Esaïe 64. Esaïe 64. Voilà, Esaïe 64, le verset 5. Nous sommes tous comme des impies, et toute notre justice est comme un vêtement souillé. Nous sommes tous flétris comme une feuille, et nos crimes nous emportent comme les vents. Il n'y a personne qui invoque ton nom, qui se réveille pour s'attacher à toi. Aussi tu nous as caché ta face et nous as laissé tu périr par l'effet de nos crimes. Voilà, si vous lisez, toute notre justice est comme un vêtement souillé. Donc pour Nzambe, et bolamu nyoso batu mabe basala kana mokili. Oh inise bazo sala badon. Oh nanya zo sala badon. Oh batu moba, bata science kit bazo ke ko sala badon. Pour Nzambe justice wana ezali justice moko souillé. Donc Nzamba considéra kango te. Amen. Alors siko matangane bande kokolela bon. Batu wana bazo pekisa. Botika kotanga bolamu nanga. Botika kotanga bakombo nanga. Botika kotanga bakombo nanga. Namoni mama moko abande kozika bafle moko ezaki pembeni na ye bafle nezo ganga justice na tuni yesu mama asali nini alobi mama otango azaka na mokili abande kosambela na église moko pe yebani ya munene eza pe na bakommunauté ebele na mboka na biso. Alors na église na mama na banda kosambela. Oh, le pasteur vient aussi, a dit qu'on a libéré récemment. Alors, maman a demandé qu'on s'en la kuna. Parce que maman a salaga dans l'église ouana, a son baga bafle. Bafle, oh, maman a son baga dans l'église ouana. Mais maman a manqué son baga bafle dans l'église. Et tant que les agama la mouté. Abanda kolinganze momogo ya kala o benite. Soka ke l'église a comme une nzente mwana o benite zo telema. Ba kolo zo bisanga bi mukolo moko bande ko kene prière. Tanga comme une nzela ko nzembo wana zo beta. Mama wana lokola lingaka nzembo wana mingi. Atelemi na zo ka nzembo wana kala na motema na ye.
allez après mikolo mama na kokufa nde akoza nzembo wana yango mama na kenda lifelo oh bafle wana sombaka na église ezalaka bolamu asalaka mpona nzambe chaque fois que na église basalelaka bafle wana ole bolamu wana epambola ye bolamu wana ekolandela lifelo mpona kokanga justice yango ezali alobi ete justice na biso nyonso to bolamu nyonso tozali kosala ezali comme un vêtement suye na miso ya nzambe nde mama wana abandi kolela zoloba bolongola bafle na nga bolongola bafle na nga na église. Je conseille aux enfants de Dieu, ne pense pas que bolamu oyo osalaka na église soki okobongola etamboli no te nzambe akokanisa bolamu wana akanisaka bolamu ya Corneille mpo premièrement Corneille azali kotambola na kobanga nzambe nde ntango azali kosala badon nzambe aye kose souvenir na bolamu na ye mais ne pense pas ke nake nasali ekobo nayibi eloko ya bato naye napesi dine napesi ofrande epai ya nzambe nzambe akokanisa bolamu na ngai oh même soki otangi na bible nzambe azoboya même ofrande ya prostituée alors na tango wana mama na ndeko lila balongola bafle na ye après ye naye komona musicien moko ya mboka na biso musicien wana bazalaki tala ba musicien akala ya mboka na biso bayemba banzembo ayemba kutu nzembo moko abi bokolela ngai bana nga na maboko ya mbanda te sikoyo ya bande kolela azoloba nini abi botika kobeta banzembo na ngai botika kobeta banzembo na ngai botika kobeta banzembo na ngai bazalaki tala ba musicien ebele toyebaka na mokili ba musicien profane bayemba banzembo ebele bayemba banzembo ya bandenge na ndenge oyo nakoki kotanga bakombo te bamusicien wana bazalaki ebele na place wana bazozika bazolela eza kutu na mutu moko basalaka ferie moko mpo na ye mutu wana mpe namonaki na esika wana alobi mokolo wana oyo bato mboka moma bavandaka ferie mpo na ye peuple moko mutu moko ya mboka atindaka lokola goutte de feu moko mpona ya châtiment d'enfer so nombre ya bahabitant toza na mboka mokolo tosalaka ferie mpo na ye ezali nombre de goutte de feu oyo batindelaki su na esika wana lie de tourment azolela azoloba bolongola kombo na nga bolongola ferie mpo na nga bozonyokola nga bolongola ferie mpo na nga bozonyokola nga bato wana bande kolela bato wana bande kolela bato wana bande kolela na ntango bato wana bazolela nazali kotala spectacle après quelques minutes encore ndoki su bato yango bazozika balobi azoya tokima bato yango babandi konage place ya kokima eza te bato yango bazolela bazonage bake badindi lisusu nayoki mopepe moko ezoya bobukoko ntango ekomi toki abandi koseka natuni kolo bazokima nani alitala moto azokima ye wana natuni seigneur eza nani namoni elilingi elati couronne mais robe wana noire elataki bakomi le seigneur du mal alobi nanga satan le diable ye wana donc na première visite namona satan na lolenge wana après na batémoignage ekoya nde na koexplike lolenge satan azali mais oyo wana namonaka ye lokola elilingi azalaki siko entouré na bademo ebele abandi koseka bato wana bandi kozika na moto bandi koloba babi kosala biso mabe te tokoadore yo tokosala biso mabe te mbala moko sata atali bango na bademo bazalaki nde babandi koseka abandi koseka alobi wapi moto oyo balobaki o créé à son image et à sa ressemblance bato moko bandi kolela sata te kosala biso mabe te sata kosala biso mabe te tokokumisa yo kosala biso mabe te alobi botika bino na mokili bino bolingaki ngai te boboyaka ngai na maloba na bino me na misala na bino bolingaki ngai kasi ye maître na bino bobande koloba bolingaka ye kaka na monoko kasi na misala boboyaka ye ntango satan alobi bongo natuni yesu azolobela nani kolo alobi ete yesu abandi kolela alobi azolobela bino bakretien bolobaka bolingaka ngai na minoko me misala na bino elakisaka ke bolingi ngai te me satan bolobaka bolingaka ye te me na misala na bino elakisaka ke bolingi ye. Ézéchiel 24 verset 14. Ézéchiel 24 verset 14. Moi l'Éternel j'ai parlé, cela arrivera et je l'exécuterai, je ne reculerai pas et je n'aurai ni pitié ni repenti. On te jugera selon ta conduite et selon tes actions, dit le Seigneur éternel. Et je vais encore plus loin pour dire que le Seigneur Jésus a dit, et plusieurs diront, Seigneur, Seigneur,
Abi, ce n'est pas tout ce qui dit Seigneur, Seigneur, entreront dans le royaume des cieux. Bah, oh, nyonso balobakate Seigneur, Seigneur, c'est-à-dire, bah, on va prétendre, on a l'église, on a la sambeli, on a la tanga kibi. Bah, oh, nyonso bachaka makamanzama pratique te. Bah, etambo li na bangeza conforme à malubanzambe te. Bah, kokota bokonza likolo te. Alors, Satan, oui, à tous un pasteur, papa. Satan l'objecté. Bon, boya kangana maloba, c'est-à-dire, na ba prière, na mateya, na ba verset biblique, mais na etambo li na bino, pour l'axiete boza yangai. Mais ye boloba ki bolingi ye. Mais na misala bien aimé. Tala na no etambo li no na se amoy. Na tangu wana. Tangu diable alobi bongo. Batu wana bande kozika na moto balobi Satan. Te za bongo te. Biso to lingaka yo. Biso kutu. To bande kote yo Satan. Na beglise biso to bande koloba yo zaka mutu malam. Plus siko ba bandi ko adorer Satan, ba bandi ko yembela Satan. Plus Satan zaki encore na posa ya adoration. Pe ba éclair ba kaki bandi ko beta. Moto bandi bisuko pela. Et le diable avait soif de cette adoration des hommes. Abande ko sepela. Siko komona bato na bazo zika. Okomona balobi Satan. Biso to lingaki yo. Ya zaki pasteur. Okomona soki mutu zaki pasteur na mokili. Ah wana kingo na école pastorale ekangama. Bato na bazo zika na moto mwa bakangi batumbo de likolo. Babi Satan tala yeyo mutu ngo. Yeko zaki pasteur mutande ko teoza mutu mabe. Okomona Yesu ba Satan baso kosa botikanga Satan na église nga na bande ko ba yoza mutu malamu bokichangai babandi ko fingana et les diables bande ko se moquer na bango. Et après un temps les diables de bato yo basa na richesse tangai bolongo la richesse nangai de Satan ko kende ba démon wana ba kiti na moto. Donc Satan azo réclamer ba richesse na katsa ba bana oyo bazo prétendre que bana nzambe. Oh my God. Alors Yesu le bien le prince de ce monde akoya a côté loko na kati na ngai te. Alors tango siko ba démon ba kiti ba koti na moto po ba bande ko luka ba richesse on to bandi ko luka. Na moni mutu musu ba démon ba pasole awa. Nzembo moya kale bande ko beta na mutu na ye. Ba démon bandi ko pasola ye, bandi ko paso chaque fois le Seigneur me dit tout ça ta chakana biloko ya mukili, to alaksa ka appartenance na biso na diable. Alors mutu wana bande ko yemba banzembo mukili, ne ba démon bandi ko pasole mutu, bo bimisa banzembo wana ba richesse. Parce que tant na bandi ko tala, na moni libanga mo ezaki likolo. Na libanga wana musicien mo ka vanda ka kala banda ko bengi grand maître. Na moni avanda likolo libanga wana azika boyi. Siko kuna ko yeba teke oh mwasi o mobali. Kaka na mungongo ndo ko yeba ke waza mwasi waza mobali, waza mwana mke waza mukolo. Po batu akoma squelettique. Mais ngasi ko lokwa na zaki na Seigneur nde apesa ki na pouvoir ya ko yeba ke mangaza squelettique waza interne. Ataki de mabanga moko na miso ne ba na omona oui. Siko grand maître wana oto yeba ka musicien munene ba vandise likolo beton moko de fait bakanga eboye bache guitare na esika kate libanga na funèbre awa nyonso yekolela na esiko yo ayemba kaka banzembo mais na banzembo wana bande kolela azoyemba ba chanson chrétien na ba chanson profane. Nde na komi étonné na komona ete azoyemba banzembo wana siko ya azolela na kozika na ekaka wana ayemba kaka banzembo azolela azozika azoyemba nani kokama siko tango azolela bongo okomona soki ayembi azomba banzembo toyemba kale na l'église soki ayembi nzembo wana okomona nzembo ngo ebimi lokola milinga na monoko ne bademona bazali koleka likolo na mopepe wana bazalaki lokola bangembo bakozwa nzembo wana babeti maboko soki asali nzembo moko soi-disant prétendant chanson chrétien bademo babeti maboko bakozwa nzembo wana bakotisi na kati ya lave de feu baningisi mapapu na bango. Siko nazo kama bi Seigneur mais banzembo ezali banzembo na yo alobi na ngai te banzembo na ngai ekobeta na lola oyo ezali banzembo na ngai te ezali banzembo satanique et parmi banzembo wana kaka ya frère Alain Moloto ne na yokaka te mais ba musicien belé ya mboka na biso na yokaka banzembo na bango ya za koyemba yango. Voilà. Le point c'est caché dans le christianisme ayaki kokota na nzela ya banzembo. Voilà, 1 Thessaloniciens. Voilà. 2 Thessaloniciens, chapitre 2, verset 4. L'adversaire qui s'élève, je prends d'abord verset 3. Que personne ne vous séduise d'aucune manière, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant, et ce qu'on ait vu
paraître l'homme du péché, le fils de la perdition. L'adversaire qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu, ou de tout ce qu'on adore, jusqu'à s'asseoir dans les temples de Dieu, se proclamant lui-même Dieu. À lui nangai maintenant, le fils de la perdition, le diable, lorsque a kokoti dans cette église, a kota ki nanzela ya banzembo, pour aïba d'abord kozwa louange. C'est la raison que moutoua sa koyemba banzembo. Natunis ko sene pourquoi yazo yemba banzembo. Alabi ba musicien nyonso banda mokili banda. Aza seul musicien, ou azala qui fort, aza qui na don ya musique, au diable qui ko courtiser yé pour même na musique profane. Mutu wana ifala yembela nzambe. Mais le diable qui ko courtiser yé, c'est-à-dire ko yiba yé pour amema yé na musique ya mokili. Alors mutu wana aza qui na dimension moko supérieure. Yango malgré ya kufa, avanda kana esika libanga wana. Kolela ne banzembo yazo yemba. Pona mokili mobimbeza na musicien mon côté, aleke na don oyo, aleke na niveau oyo, aleke na spiritualité oyo ya komaka. Ngana bande kotanga ba mission to yebaki, mais misetela zalaka, misetela abina ngai yazali grand maître. Yango wana don na ba Michael Jackson kuna yazali ba kokani na yete. Azaki supérieur na bango nyonso. Yango wana a continuer toujours musana aw machatima na kolela na eza banzembo bo diable avandise na libanga pa continuer ko yemba banzembo ebungisa mokili. OK. Alors tango nyonso azaki soka yembi nzembo ngako mekomi lokola milinga. Tango ekoma lokola milinga ba demo wana siko ande kupumbwe ba iba zunga beti maboko wa ba sepeli ba zwi nzembo ba kotisi na kata lave wana place bato ande kozika ba matisco likolo ba pimi likolo ba kei. Le Seigneur me dit lelo tukobima awa tokende kotala bango tokolanda bango omona lolenge nini banzembo ane kotaka na mokili. Tango ba demande ba mataki biso pe tolandi bango sko tango tolandi bango teko bima place mo ezaki na ba ouvrant mo likolo kuna bande ko beta lokola ba ouvrant ngo ça lokola liso mutu ndenge betaka ezo beta bo sko tango mo ba bimbimi biso pe to mati wana to bimaki na ko bima to bimaki wana to aki ko mandeza mokili. Tango sko to bimina mokili to moni ba demo wana bazo tambola na mokili bazo tambola na espace bazo kende bazo loba bazo beta ba fanfa bazo loba bazo ebisa bata mokili boyemba banzembo asika bimi boyemba pona lokuma satan to tinele bino banzembo asika to tinele bino banzembo asika sko na moni banzembo wana eye tango bango bazo loba banzembo wana ezokita ba musicien o bayemba ka vraiment na kisi bao baza ba pratiquant occultisme ba yebi banzembo wana bango bakenda siko kozwa pouvoir wana wapi na nzela ya pouvoir ya magie akozwa inspiration wana akoyemba nzembo wana siko ba oyo musu batikali bango à cause ya mauvaise conduite na bango na mokili nde baswaka banzembo ya mabe bayembela kabiso siko tango bademona bazolu babombotika boyemba banzembo oyo eza pona bomoina bino boyemba yango libungira bino za nzela ya nzembo oyo banzembo na siko na moni bandiko kita na mokili e bandiko kita siko tango na ba église okomona musicien wana admettons azali ko kitisa bimisi nzembo tango ko misa nzembo na ye wana bademo wana bawanda kotambola siko bazoya na ba église bazotinda bino boyemba nzembo wana bandi koyemba wakili tango bandi koyemba ngo babandi koyemba nzembo bozoyemba ndeti nzembo bozoyemba nzembo obombanga obozoyemba boy tango bozoyemba nzembo wana nzembo ne bandi kobeta na kati église bademo wana ofer bakoya siko likolo église babandi kobinda baoningisa siko mapapuna bango baotangisa bino siko balave de feu ndenge baotangisa balave de feu wana ezokwela bato na mitu siko esprit ya mutu ezosupporte moto wana te okomona mutu akomi kosala boye mutu akomi kosala boye siko okomona papa mutu akwei na église siko pasteur azokasaka ya présence ya nzambe esali nini ekiti okomona bademona bazoseka siko pasteur akomi kobelela saint esprit nguya nzambe akiti nguya nzambe akiti oh saint esprit te mutu akiti nguya nzambe te mutu ekiti mais puissance wana ya bademo nde mutu a cause ya nzembo satanique boyema na kati ya église na bino nde bademo baye siko likolo ya église na bino po balancer ba malédiction tango bino boyema banzembo bango bacha malédiction bavai ya bato nyonso siko banzembo wana tango boyembaka yango banzembo frère ala yemba te nakoki kobakisa lelo par rapport tant tokóma na paradis tomona banzembo ya carlito ezali tomona mpe banzembo ya lola leonardo oyo ezali parmi bachanson nzambe andima mpe banzembo mosusu lokola bamama na yerusalema banzembo ya malamu yango wana yango na ngai natuna mpe mpo nayebi te bon
na ngai lokola moto lokola pe mwana nzambe komona vie ya bato bon natanga pe kaka kombo ba couple buloba bajara banzembo na bango wana pe yango pe yembamai kuna vraiment bango nayoka banzembo na bango banzembo penza mingi ya bamiso bayebani lelo mpe basalaka basuccès lelo mpe bamosusu ya kala oyo mpe baokontinue koyemba lelo baope mosusu babanda miziki ya nzambe kala me lelo bayembaka bango mpe naoka banzembo na bango wana parmi bachanson ya mabe parceke banzembo wana ndenge sikoyo eya kobeta na eglise hormi bato ya malamu totangi eza na nzembo moko bato batungisamaka koyemba ngo mais ezalaka nzembo moko makasi ezali liteya mobimba nzembo moko mabele tala lola yoka mwana na boti ala abalukelinga donc nzembo wana tellement etushaka mpenza vie ya bato ndiye bato ata na baeglise nayoka yango te ebeta te tobanda mpe otyango na baeglise basali ya nzambe boyebisa bakoriste bayembaka yango eza nzembo ya interpelaka bato makasi amen. Amen. Le diable a écarté la chanson sur les interpellations. A suscité génération de chansons où ils ont dit ça nzambe a côté des problèmes na yo. Alors que ça plus intérêt à moto. Et puis ata ba jeune lelo bazobeta ba musique wana we bazo réunir wana makasi jamais au monde que concert a beta tanzembo mo abongo. Beta te interpellations assortées. Lorsque ces démons-là vont entrer dans l'église, quand vous voyez une chanson inspirée par les diables, ce qu'on va démon on a dit fait le bandé qu'il y a des couleurs d'église, tu vas malédiction là-bas. Ce que pasteur au monde entend sunzembo zobeta, oh banzembo boye, oh kiti, oh nzembo boye, oh boye, banzembo attend zobeta. Mbana moko ba démon wana, bango ba koya siko likolo église na bino, ba bandi ko lingisa mapapu na bango. Ndenge ba moto ani zokwela bato. Au monde pasteur ce que zo kasamuya nzambe kitabandi ko déclarer. Recevez la puissance de Dieu. So batu ba koya ndenge ni demona koya akoti na kati ya moto. Tango akota na kati ya moto akoyi isi moto. Abandi ko baluka yemo na mabela zo seka na zo ba. Ngai tata mwasi na bino. Ngai mama leki na ye. Belela bo andi ko belela moto. Bima. Na keye. Na ke. Ba de moi ce ko ba se moquer na bino sans les savoir. Mais je voulais préciser aux enfants de Dieu que la puissance du Saint-Esprit existe. Bah des mots bah quoi ya kamili mo bébé mana banzoto abatu. Bah ça la confusion te par rapport au nazoloba. Moi je parle maintenant des chansons non inspirées de Dieu. Hormis batamala mototangi les restes oyo yebi onga pena yebi. O zana ngo ba seda no zana ngona ndaku na wana. Nde banzembo wana. Yango de na olobela banzembo kaka oyo talanga ozana ngona ndaku na yo. Nde ba chanson wana ya ka scope na ko maudire batu. Alors objectif nango ezani ko pasola elamba ya bosanto mutalata katango azwaka baptême tango to zwaka libatisi nzambala tsaka biso nzambala ya pembe nzambala ya pembe ezali vêtement de noces oyo tokokende na yango na fête de l'agneau sikoyo bango bakosala ndenge nini bakoya kopasola elamba wana après le baptême na banzembo wana mabe baya kodétruire bosanto ya bato c'est pourquoi ozomonaka bato bazosambela mais bato ozokwa kobongwana te influence wana eutaka wapi banzembo wana objectif nango eza kolite contre kondima ya bato yango esengeli s'opposer na foi kondima ekoki kotongama na kati ya bato te objectif ya banzembo wana eyaka nde yango wana bato balingaka koyemba banzembo alors sikoyo ntango banzembo wana ezoya eyaka mpona objectif eza combattre la foi chrétien et créer plus le sentimentalisme na kati ya ba chrétien bazala plus bato ba sentiment bazala bato ba formalité makambo ezangi tinda ba futilité bato basambela kana bango me bamona ka nyonso ezala ngo normal il mélange le monde avec Dieu. Alors banzembo wana tango ezobeta siko tango okomona moto bazwi nzembo wana azobeta na telefone bademo wana bakoya yango objectif nango ezaka koattirer présence ya bademo na bandako tango yo ozobeta na ndako no osali appel na bademo wana enfer bakoti na ndako na yo mpona omemelo baproblème bamemelo badifficulté koboma éducation ya bana kotya batrouble na bafoyer kotya baincompréhension mpe koboma parce que famille ezali première vie ya nzambe oyo nzambe aétablisa na mokili aétabli bato na kati ya mabota alors diable akokota siko na nzela banzembo wana mpona kozwa l'autorité de la famille. Or siko le plus là où diable azotouche wapi nzambe ase révélaka na kati ya adoration mpe na kati ya louange banzembo oyo oza koyemba soki ezali non inspiré de Dieu nani akomi nzambe na yo le diable. Donc il se cache sous prétexte que vous chantez pour Jésus alors qu'en réalité vous chantez pour le diable. C'est ça.
alors nde na bande komona bandako ebele ezalaki modi à cause ya banzembo wana bakotaki biloko étranger parce que bandako wana nyonso eportaka bamarque de malédiction bademo en fait bakoya baenregistre bakombo na bino et toute la vie bobanda kocombattre bino mpo babomo ya nzambe eza na kati na bino bamema bino kaka na vie na bango première chose basalaka siko na bomo ya motu eloko liboso bakosala nini bakoboma yo oyo babengaka les yeux du cœur mitema miso ya kati ya motema alors bakoboma ngo comment miso ne kobanda koasu kosala différence entre makambo mokili na makambo nzambe obanda retrouver nango normal chrétien akoke na pe na fête moko ba organiser mariage moko na kata ya boîte de nuit akene pe ko assister biza problème te kata ko ke pe na fête abinga na mya nga sikre bomba mya na bomba sanga mais nga va na nga za nga mwana nzambe na melaki na masanga te il se retrouve parmi les pécheurs avec sans problème te chrétien ko se retrouver na pe et sika ba beta mo musique abinga na yeba na banzemo ate mavandi na ye a retrouver nango normal donc bakoboma d'abord eloko wana na kati na biso bakolongola distinction wana même elati lito bandoko yeba kosala choix te entre bilamba oyo ya mabe oyo eza banzambe te na oyo bana nzambe tokoyeba su différence wana te tokomona ke bilamba nyonso eza yango normal suki nyonso eza yango normal donc eloko liboso diable ayi kosala na banzembo asala mélange na kati ya bato nde bademo wana bande koenregistre bakombo ya bato excusez papa na partie wana je pense que tokoki kobakisa eloko moko eza nango na kati ya témoignage te bandeko ngai mpe lokola mopanzi sango babiloko oyo toza kosinspire na maloba papa azoloba tobakisa moko moko mpo yo mpo comprendre na babiloko mosusu oyo tosalaka peut-être par ignorance lelo bandeko na biso mosusu mpe oyo ka ndenge tozalaka na kote ya bamusicien chrétienne wana bakoma kosala mpe ndenge nini donc clip oyo kaka moto oyo kaka asaleli frère na biso ya profane kuna clip ye wana mpe kaka osalela bango so otali kaka bakashe omona kaka 6 points nini boye donc bango kaka oyo basali kote oyo bango mpe kaka bato basalela bango baclip donc réalisateur chrétien azalaka te eza kaka oyo asalaka bango kuna oyo asalaka mpe baoyo donc nyonso wana eza kaka kolongola sentiment wana mpona kodifferencie okomomona kaka eza normal aosalela ndenge kaka clip oui comment trouver nyonso comme normal na mokili nyonso eza nango normal on mélange les diables avec Dieu alors que nzambe alobi na biso sortez du milieu des. Alors j'ai demandé au Seigneur pourquoi maintenant ces chansons doivent attirer des problèmes na kati ya bato alobi ngala alobaki ete ba oyo anga bakoyimba kaka banzembo nga na inspiré Psalm alobi que ma bouche chante ta parole monoko nanga eyemba bobele nzemba loba na yo alors bato bakokoma kokompoze banzembo mpona nga abinga basalelaka nga nzembo te soko na baeglise wana ntango bakome koyimba soki na eglize bayimbi banzembo mabe omoni bavia bato ekomi modi bademo bakoti bato bazokoma détruit c'est pourquoi ozomona bato bazosambela mingi mais le taux du mal mpe ezosala nini eza komata plus vie de prière ezomata na bato tokomona mpe mokili masumu mpe ezosala nini ezose multiplier et ce sont maintenant des gens qui prient on dit va commettre babi mingi koleka me bato basambelaka te alors ce qu'on a l'église wana lorsque bakotia nzembo ale moloto namoni ba ange bayeba bandi kolongola bosoto nyonso bademo babebisaki babandi kozongisa bato bosantu babandi kozongisa minda oyo ezalaki kopela likolo ya bato. Alors ce jour-là, le Seigneur me dit, tozonga en enfer. Nde siko tozwaki sous voyage, jour wana tobandi kozonga, il me dit, telele Seigneur ozonga okoya lobi. Nazonga kana mokili, nalelaka journée mobimba, nakomona réalité wana. Les jours suivants, aïe kozwanga, nde toye kozonga siko na direction wana tokotelaka. Au milieu de côté là wana na place wana to kutaka ko clienté wana neta on tozongi suna ba ouvran wana to ko zonga suna kata réception wana alors na kata réception wana ndeto kende ko kuta siko ba demo baza ko torturer bato o diable alobaka na bango na épisode utiko leka awaki te bolongola ba richesse nanga nde ba demo ba kota ki to ki kuta bango na kata lave bazo pasola bato ba richesse wana ezalaki nini ezali etamboli o bato nyonso bazwa makambo ya satana ozoma caractère ko critiquer bato ko finga bato omona kaka yondo c'est important yondo leki bato alors on hérita une ponction bizaleli ya satan na vie na yo ce que diable akoya kosa nini akoya ko senga biloko na ye oyo bino bato bosaela kana mokili yango yeso alobaki ete prince mokili akoya mais azana eloko na ete na kati na ngai
Et à ce moment-là, nous avons dit que démon bazo pasola, bazo bimisa ba richesse. Na kota la spectacle de wana na bandi kolela, comment na lolenge bande ko torturer bato. To kuti ba démon bazo katande komoko bazo pasola ba orbito. Ba pasola miso pona nini? Mpanzine ezaki na ordinateur. Ordinateur ngo ezaki na bana basi moko balataki bakale soit pamba bapesi sima na bango bazoganga justice à tout temps total ordinateur wana ezaka clip ya 50 cents. Alors na tunisko yesu asali nini abiye tango azaki na mokila zaka pasteur soki bakoti retraite à église peut-être na l'église ba sœur ba frère na tango repo bakomona kaka visionnaire qui avait un ordinateur babi kaka dadi azo travailler nzoka azalaka kolanda banzembo 50 cents na téléphone nani na ordinateur na esko atala kaniki basi balata ba kaleson na ba soutien nde yango mukola kufaka yango pasteur oyo yango ba démon basi wana babinaka na klilo kola mona ka nidité na bango yango bango bazo redemander na siko yango ba démon bazo pasola yao ndenge ba pasoler ba bicho bankusu bazai ko bima et cet homme pleurait, c'était insupportable. Et après lui encore, je vis encore une âme, oh, azaki torturé pour na démon, akenda ko somba CD ya film. Parce que bato batiki la biso ba CD moni ba chaka ndenge na chebwe ba che, CD moko awa, CD musu awa. Eza kukanga mabo. Ye abande ko somba CD na ya film ezaki awa. Likolo a ba che CD ya film pornographique. Parce que tangu ya do senga CD oyo, misu ne mona kinini. Photo wana ya film pornographique nde yango wana condamnation na enfer kwa mona ka eloko wana ba démon siko bazo redemander nudité ya mona mwasi wana amona kana pochette wana nde ba démon ande ko pasola ye baso benda bango ba richesse bazala kina ba raison ebele o ba démon bande ko torturer bango na ko mona mwana moko ya mukie mais ya mona na ke ya yesika pour misuline bande ko zika sika. Alors hier on dit la maman tika kotanga komona nga mama le Seigneur me dit na mokili mama na mwana nga uti kokufa azalaka mwana malamu mama na bonga boya kabitinda te mwana na soka uti classe 12h azana ndako ake classe to midi 17h azana ndako mwana na atambola kate 17h avant na kata ndako na bango ma aboya kabitinda tata botindi 1000 fois mais mukolo moko mwana anaki kokufa aiko se retrouver awa pourquoi mwana bande kozala mwana malamu epana bango mena libanda abimaka batata bato via loyenge mwana respectaka temps kaka na blebla wana akendaka classe nde pa nzela akendaka kosala vine ya désordre. C'est la raison que mwana ngo ya mama nena mokili azolela makasi mais tala esika ekosuka. Alors à ce moment-là, pendant que je voyais que le démon bandait kokata bato, je dis Seigneur, ce lieu est insupportable. Ce lieu est insupportable, Seigneur. Sikoyo na salle wana place tozaki wana na fosse wana enflammé ezaki na ba trou moko boye na coin lokola ba porte mususu ezaki na nombre ya 12 na likona ngo komona ba komi 70 ezaki na ba terme à mokilité mais na ba ba terme na sopoto comprendre na likolo mo ba komi 70 kuna ba che 80 kuna ba che 90 siko liboso na ngo bato moko balati banzamba na kata lafu wana ezaki na batebele ezaki na ba dirigeant ba église ya vert blanc ba église ya vert blanc to yebi ezaki na ba prêtre ya ba croyance nyoso to ba pape na se retrouva bango ebele na esika wana pour avoir égaré le monde. Siko na ba trou wana ba démon na balati lokola basango basimba ki ba encensoir balingi saka ba encensoir na bango boy bazolo ba réjouissez-vous ici c'est votre royaume pour l'éternité bino oyo bopona ki mabe bino oyo bolanda ki mabunga bino bo linga ki masumu lifuti na bino yango oyo bo sepela bokonzi na bino ya libela yango siko ndenge ba oningi saka ba encensoir na bango ba telema koto ba démon en travail ba continuer ko torturer ko pasola ba ko benda ba richesse à Satan ne na tango wana tuni Yesu wana ezanini abi ezali 12 entrées de l'enfer oyo mema biso na 351 prisons de l'enfer abi soko moni ba 80 bo eza 80 prisons soki ba 70 bo eza 70 ba prison wana alobi ndenge ndenge na mokito za na 5 continents na lifelu baza na 351 continents. Donc la prison on est allé continent à mokili. Mais kuna ba berango sko ba prison to ba chambre. Yango ils allaient plus vaste dans l'enfer et plus vaste que la terre. Na tangwana tamba démon ba oningi sa ba sansoa na bango boy. Mbala moko to na ligne de voix démon moko abimi wana azaki na liste. Na liste wana aye asimbi liste wana abandi ko benga. Abengi ba chambre na témoigner déjà na témoignant au ciment
abengaki chambre liboso bakondane sexuel ntango abengi bakondane sexuel bademo bakuti babandi kokangisa demo moko akoki kokanga 50 000 âmes oyo baozika na moto akangi bango balie bango de chaîne alie bango de chaîne okomona mosu abengi chambre de condamné de mariage balie bango su bata okomona ata 30 000 oyo babengi oyo bacondamnation bacondamné de l'éducation bakangi bango oyo bacondamné de l'intelligence bakangi bango oyo bacondamné des églises bakangi bango oyo bacondamné de la restitution bakangi bango siko tonga na tuni Seigneur, pour les bazokanga bato wana lolenge wana alobi oyo ezali nanu enfer te oyo ezali réception ya enfer baye kozwa bango mpo bamema bango abi les 351 prison wana ezali 351 sorte de péché oyo bato bakometaka na mokili nde yango wana basoka le péché le plus influent nde bakoki koplace yo na place tongo ya tourment. Alors nde yango moi bazokanga bango sikoyo boye tala bato baziki bakomi mikuwa ntina niveau wana. Mais le Seigneur me dit, nan bakoti na moto ya lifelo te ezali nano avangu nde na ntango ata modemo ande kobenga na moni siko bademo baye babandi kokotisa bato na batinel wana ntango biso siko tobandi kolanda le Seigneur alobi tokende mpo tokende kovisite bachambre de l'enfer. Alors chemin faisant il me parlait azali koloba na ngai abi je n'ai pas créé cet endroit pour l'homme, je n'ai pas créé cet endroit pour l'homme, je n'ai pas créé cet endroit pour l'homme. Tobande koya siko ntango tozoya na bavua wana tomoni bademo ndi bande kokotisa bato bazotindika ntango tokoti na tinel wana ezalaki batinel moko ya mike boye ezalaki tout noir tomoni demo moko azotambola na paroi azokende azozongwa azoloba boye bosepela oyo ezali jugement na bino mamo bino bozomona baame nyonso bande komona na nde koloba Seigneur okoki kobimisa ta oyo Seigneur okoki kobimisa ta oyo Seigneur okoki kobimisa ta oyo sikoyo na tour na ye tellement ke na bande kobanga na kati ya région wana tozalaki na section wana tovisitaki ya baprison ya restitution nde sikoyo na ye na sekole na pembeni na yesu tobandi kotuna ye nkolo asalaki nini. Le Seigneur me dit ceci ye azalaki kenyan na mokili un jour aki kokende poto na kokoma kaka na poto abwakaka oyo biso de tobengaka ngunda abwakaki asile na ye ntango abwaki yango azwi mpe badokima na ye abandi vi na ye après ayaki kose repentir abongolaki motema mais oyo abongolaka mitema mikanda oyo akendaka nango na poto ezalaka makambo nyonso alobaka na poto ezalaka ya lokuta makambo nyonso alobaka na ngunda na ye nabandaka koreproche ke baarte oyo osali mwana ngai ezali mabe tala mabe nango tala suka nango ekozala boyo mais ya bande komona ngo kaka normal abande komona ngo kaka normal abande koloba kaka une autre fois akenda neka na ndenge na ye moko abande kotrouva ngo ezalaki normal alors que conscience azalaka kointerpeller toujours na moyen ya conscience ke lokolo se repentir kanisa mabe oyo osalaka obwakaka ngunda makambo olobaka ezalaka ya lokuta mais ya trouvaka ngo normal asesifiaki mingi na kobongola motema na ye amonaki yango ete yango ezali sifique nde mokolo akufaka ayaki na esika oyo nalobi Seigneur mais moto abongoli me motema yo lobi ke maintenant il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont à Jésus-Christ alobi na ngai oui le pardon ezali na principe na yango alobi à cause de l'ignorance et de faux enseignements nde bozali koégare peuple na ngai na mokili alobi vous devez respecter le principe du pardon. Mon peuple sengela eba ko restituer makambo nyonso oyo azwa na lokuta. Voilà Nombre chapitre 5. Ah Seigneur. Voilà Nombre chapitre 5. Voilà, je prends les versets 6. Parla aux enfants d'Israël, lorsqu'un homme ou une femme péchera contre son prochain en commettant une infidélité à l'égard de l'Éternel, il se rendra ainsi coupable. Il confessera son péché et il lui restituera dans son entier l'objet mal acquis. En y ajoutant un cinquième, il le remettra à celui envers qui il se rendit coupable. S'il n'y a personne qui a le droit de la restitution de l'objet mal acquis, cet objet reviendra à l'Éternel, ainsi de suite. Lévitique, Exode 22, la Bible dit ceci. Si un homme dérobe un bœuf ou un agneau
et qu'il égorge ou en les vende. Il restituera 5 bœufs pour le bœuf et 4 agneaux pour l'agneau. Si le voleur est surpris en dérobant, voilà, si Bananzamba qui dit Tinasuka, il verra que le Seigneur est en train de parler sur la restitution. Alors le Seigneur, même dans Lévitique chapitre 25, le Seigneur parlait de la restitution. Il me dit, à cause du mensonge, oh yasalaka, alobaka makamwali kutatanga bokakangunda, poiso badupaka. Nanabi Seigneur, mais si c'est comme ça, quel sera le sort de ce peuple? Il m'a dit, dis à mon peuple qui ont menti dans le monde pour